Bote na balandi nyonso ya tokomi wapi à partir ya bisika nyonso bokolanda biso nazana esengo ya koya vers bino nazwi bapele ebele bato bazotuna Fofana Penge bozolobela excellence Constant Mutamba te bozosala boye te bandeko na ngai naza député te naza magistrat te naza procureur te moko esengaka koyelanda likambo ndenge mpe ezokendele. Trop de commentaires, trop koloba, et bebisaka aussi makambo. Nalobini, ngai, naza ko procureur te, naza député te, naza magistrat te, naza avocat te. Moko tolandaka likambo ndenge pe ezokende. Ezalaka bien mo nyama akei, yo ozolanda nyama na sima. Pe nyonso eza koloba te, ngonga nyonso eza pe ya kofongola munoko te. Bamususu balobi, bamususu bayoki, bamususu basala analyse. Soki botali nsima nanga, okomona excellence Constant Mutamba na procureur bazo solo lati. Koto bazo loba oh bana ba conflit, baza te. Bango nyonso o aza responsable, Ba kerele poti yango pembeni. Na ki concerne mboka. Procureur aza na droit ya kobengisa mutu. Metango bakotuna moto peut-être mituna bakotia sentiment te po wana bakotala nde loi. So bino bolinga na lobani. Ba député kutu ba chers collègues batindiki mutu na bango. Basali débat mais balobi kaka akende. Mo tozo yoka, mo tozo talati. Ya koloba eza ebele bandeko na ngai na loba lelo na koyebisa bino na kotalisa bino oyo mokonzi ya mapinga Général Kabi na paradi na ye lolenge atei garde républicain bamapinga oyo basekerizaka mokonzi ya mboka na bakamarade na famille na ye bato bazwaki temps ya kolanda ete bato bayoki sango nalingi bolanda oyo ya lobi me bokotala oyo na oyo eske kokani pe na kotalisa bino sortie médiatique ya mwana mboka Toussaint Alonga opposant président ya parti PLT parti des transformateurs parti PLT Mwana mboka maître Toussaint Alonga Likinda. À partir ya bureau naï, à partir ya quelque part, Toussaint Alonga atalisi attaque opposant, attaque député honoraire, attaque avocat, attaque président, ya parti politique PLT. Makambo Kabila azo sala. Akwa kokangaka bandoki Kabila ye moko akwai na mutambu sadi Kabasele akwai na mai ye nani Joseph Kabila pebo kotalo lenge tokei ngai Fofana Penge na kekingabwa à travers bandeko nanga di progrès à travers bandeko nanga ya basi balandi aussi atokomi wapi nde babengi singa nde na faire ko déplacer pourtant on a sololi na yoki likam esalinga pasi na moko bato bayibaka ba millions na moko ba detunaka ba montant mais peuple congolais azo souffrir ndeko o akolanda lisolo oyo kanga motema mais tozana besoin ya lisungi pe lisungi oyo ezate kotindeli Fofana allié na ebisi ndeko yo apesa ba numéro na ye ya téléphone ndeko akoti ndako depuis 2022 mimo botala pe bokoyoka pasi na ye to assister ye akwa kosomaka mituka ba 200 000 kosoma mituka ba 300 000 ya 50 000 ya 80 000 mais ezaka nzoto moko ekotaka na mutuka ka moko moza na parking ya 50 000 mituka. Ça dit que qui concerne moral ou epesamaki na garde républicain tokosola qui concerne sortie médiatique ya mwana mboka Toussaint Alonga ou alobi li Joseph Kabila comme témoin
pour tout ça, en 2011, député national élu à Mwamba. Na l'élection, tout électi. Alors, on a élu. Mais Seigneur est en été. Makangi mabokote. Peu, Torosuki ça. Na présence na Kingabwa. Na quelque sala nini. Le roi la télévision, la radio, na bo kasi ya Manix Kembolo. Ceux qui Didier Azate, Fofane Penga Azawana. Ceux qui Fofane Penga Azate, Didier Kiko Azawana. Mais Moussala Oyo, eza équipe. Manix Kembolo a Simbi. Amos Lubaki a Simbi. De Wamona ka Esengo. To sentiment, to elengi, ya travail. Na Rosenga na Manix Kembolo, total la parade. Maloba Oyo Lobami. Na parade Oyo. Eza solo, to eza le kuta. Yo motomoni ki eza le kuta, sa ela biso voice. Kaka na numéro o eza na téléphone. So ki eza vrai, makambo général azo loba. Sa la voice. Toko tiango kaka aw. Pena kosuki sa. Bi teka teka. Bi sala sala. Bougumesi a commis na Kinshasa. Bazo akizeye na dossier à foyer. Bazo akizeye na dossier tali terrain à RTNC, terrain à handball. Ndenge tozoyoka. Mais ngai na confirmer angote. Mais makambo zo sema eti o sami na Louvois. Biloko on est ba tongi avenue, balingi ba tia kutu porte comme clôture et comme lupang. Bougumesi sa commune à Kinshasa. Azo couranté. Nani azo pesa ba autorisation d'ouverture. Les communauté. Ne place to Rusugis. Manix Kembolo. Toko tala il mange. Il y a parade. Général Kabi. Alobi nini. Tolongwa naba spécialité nyoso. Tokuta nawa na présidence. Ona kosala. Oyo esengi tosala na pembeni ya présidence. Démission à biso na lobby spécifique qui consiste à sécuriser le président de la République, commandant suprême, sa famille, ses biens, ses hôtes, lui rendre les honneurs dignes de son rang, et cela jusqu'au sacrifice suprême. Na lobby mission à biso, son akoko kangona lingana. Ezali ya kokengela kata mokonzi ya mboka mokonzi ya biso mapinga nyonso ya FRDC famille na ye biloko na ye kopesa ye lokumu oyo ezali na nivo na ye ya likolo na owana kino liwa ondimi okufi pona yango. Et je peux ajouter notre émission. Troisième, ezali yako appuyer balinga na biso ya la police na kati ya misala na bango ya maintien d'ordre public. Envoyé, biso to signer sous contrat na ye. Zambe tata, asalisa biso, 5 années à l'imoso, et où tu connais sans problème. Il nous a renouvelé la confiance. Et le biso to zali sous na ye. Toko koba, akokoma na suka mandat na ye, et puis, la lobby a le kokoma. Je défie qui que ce soit. Donc, comme Israël n'a tout qu'à mandat. Et on a colère qui m'a. Ce qui est à renouveler, biso, confiance de la biso en cardio. Donc, on a su le protocole. Par jour, on a tant de choses à dire. On continue le contrat. Vous allez continuer jusqu'à la fin. Nous sommes la carte républicaine. Nous avons la couleur politique à nos côtés. Par contre, Tozali Kotosa,
mibeko ya constitution epesi biso mission. Est-ce que tolokani? Nalobi likambo ya recrutement na ndenge ya se à la chair, ça me passera par ekolekata mutete ekolekata mutete pendant que bino na ngai biso nyonso toza awa liso na biso ezali ya kofongwama bozoyoka mpe tolongwe wana na parade ya JR makambo général alobi qui concerne hôpital qui concerne morgue ngamo azali na morgue ya OIA même bakoro ya libanda ezoya na OIA boza na droit koboka papier te oza na po solo eza te okoboka so ndenge nini sadi mutu na mutu azokengela moninga me nani asali biloko wana arrivé à président Félix Joseph Kabila président militaire atika ba soda na banyongo to atika ba soda na banyongo te atika soda na salaire nini atika soda na couleur nini to mwasi ya soda na lolenge nini me o azoloba mokonziti ke basi na biso batika bango na babandi po bazo obligé ya kotia babase na mitu me lelo basi ya basoda bakomi kosimba ba iPhone bakomi kotia pe kabelo eza ngai te mais est-ce que Joseph Kabila atika bango na bakabelo na bamitu pe akebisi bato bazondima kozala manipulé tango bakokanga yo okozala traité na likiliki nakoke na lombango natalisa bino déplacement nanga na Kingabwa si matériel waya waya esalinga pasi lolenge ndeko azaleli lokola télévision eza radio te manisa kimbolo sakana na nzoto me molimu te bolanda merci d'abalandi nyonso ya tokomi wapi eza toujours epenge Fofana mwana musala na bino eza na ba émission ebele oyo tosalaka na plateau juste déplaçaka pe chaque émission eza na caractère nango soki botali quand même pendant na déplacer naza pendant na chaîne te je me retrouve na Kingabwa côté à terre à Waya à travers à balandi ya tokomi wapi en tout cas na zui dérangement makasi à partir de konabiso moi si nde atindi ngai na ko visiter de konabiso maladie ezo déranger santé na ye nzoto ezobela makoki oyo esengelaki neti azwa soin azui soin mais esimbité par rapport à quoi mutatanga belaka il peut avoir makoki à kozana $100 $200 $300 mais quand on arrive que non malade est comme à niveau à $3000 $4000 parce que santé en a prité ndena a décidé ya ko se déplacer parce que esengo aussi ya musala oyo naza elenge soko tale longi tuzanga pepe ba génération moko différence zaka ya muke je me suis obligé beaucoup na etanzela ezaleli kaba olo ba keno Kingabwa nzeli ezate bazoko sate beaucoup na ba effort na sali na moto pona koma awa bangonde bakonzi po bangonde batala kabiso ntango ndeko abenginga je suis obligé ya koya ndeto linga toye bato tuna ye moko muto azobela nini santé na ye ezo déranger na nini abandaki jour nini esali mikolo boni pe problème ezo poser eza nini mwana mboka mbote mbote ndeko journaliste kombo comment on ezali monsieur Ikulu Bola Dieu merci Ikulu Bola Dieu merci Bola naza na Kingabwa awa place oye ko kutangai awa na ndako naza kutumisama na maladi kaka ndenge utikoloba ta onazo ka voix ezaka voix onazo sona na téléphone isa yo moko nde tozo sona na téléphone mingi oui eza kaka ngande zo sola nga na téléphone koyoka voix boyo koyoka voix ke ozo moyoka voix ya mutu aza malamu mais komona na miso boye okomona vraiment na moni même kolamisa yo po tambola en tout cas ça ne va pas zobelani ndeko nazobela maladie ya colonne vertébrale maladie ya colonne vertébrale soko tali ndenge uti koloba awa ke naza elenge
mais maladie moko oyo ekoye kokotela nga na nzoto na âge oyo nazo se poser même ba question que non soki eza nini soki ndenge nini naza sur même yo moko mona ekotelema na nga eza na difficulté nazo koka kosala mouvement te ezali nazwi problème na colonne vertébrale problème oyo ekokomela ngai eza maladie ebandi ngai depuis 2022 alors nabadaki koyoka douleur na niveau ya colonne vertébrale na ba niveau lombaire nazoyoka douleur c'était vers les années 2022 bon ngai na kanisa kika koyebi kaka yo boko koyebi kaka Kishasa ndenge totambolaka des fois peut-être hémorroïde peut-être kapasi kaka ya nzoto nayebaki ke eza nango kaka maladie moko ya basens wana et puis namekaki nanga kozwa bakisi ndenge tomelaka na biso mwa tangausi mwa nini pour ke esunga ngai na ndenge na bandaki koyoka et puis tant nameki komela mwa bakisi lokwa batangos banini mais na santaki ke note ezo répondre te na niveau nayaki kosentir naye komona mwa différence ezali soki nazo toucher na niveau ya colonne vertébrale nazo sentir douleur ya hémorroïde biso tout toyebi ndenge esalaka okomona yango moko ezokata lokola mokongo lokola nini ozoka mwa mokongo ezokata mais douleur wana ezalaki soki na toucher na niveau ya colonne vertébrale nazoka mwa douleur vraiment ezozala kobima lokola libanda nazoka douleur ezobima lokola libanda bon na tchaki penda kate na yebi kaka ke non peut-être eza nango douleur ya grave te na meki kosoma banti-inflammatoire na meli et puis na reprendre moi ba course na ngane na banaye kosala et puis ekokoma na niveau moko na ye sentir ba douleur ekomi moi ko s'accentuer je me suis dit bon peut-être moi repos ekosala moi bien moi repos et puis na mekape ko kende hôpital komona ba docteur d'une façon ba consulter nga ba parce que douleur on a kansaki peut-être za douleur ya moi tangausi eza moi douleur ya quoi ya hémorroïde tonine mais douleur comme na komo sentir que ceux qui n'a touché libanda nazo sentir vraiment que douleur oyo ezozala libanda ya colonne vertébrale vous savez que na meka koma na hôpital wana toza toujours na année 2022 na kei na consulte na moni orthopédiste a consulter ngai tant a consulter ngai nde aye koyebisa ngai ke note na niveau ya colonne vertébrale na cinquième vertèbre amoni yango eza moya ya koliama et puis ayebisi ngai ke note il faut to meka kosala mwa ba analyse mosusu pour que toyeba eliami na nini aye kotuna ngai est-ce que osalaka mosala nini nayebisi ke note biso ba jeune to débrouillaka na biso kaka comme to débrouillaka na salaka na ba commerce na ngai mais est-ce que tombolaka biloko kilo na c'était non na tombolaka biloko kilo te osimbaka biloko kilo na c'était na simbaka biloko kilo te ngai na se débrouillaka na ngai mais ba biloko kilo na tikala ko simba yango te na tombolaka pete nde aye koyebisa ngai be ça va zwa nini ya radiologie oyo okende kosala pesa nga bon ya radiologie na ke kosala c'était ezaki na mois d'avril ya 2022 na ye kokende na komi na hôpital na sali nini ya radiologie wana na ye kozo komemela docteur et puis docteur tango atali nde aye ko signifier nga ke ozali na niveau ya colonne vertébrale na niveau ya L1 ozali na problème moko nini quoi vertèbre moko esa lokola eliam nde aye kotinda nga kende nanu aye kopesa ngai bon moko ayebisa nga kende na kabinda okende osala examen oyo ake na kabinda nakomi kuna nasali examen wana nasalaki batobolaki nga tonga na liboko awa epris ensecle yango bayebisi nga okende nango pendant 24 heures kotouche mai place wana te epris soki après 24 heures ozongela biso naye kokende pe nasalisi pe examen wana après 24 heures nazongi kuna place esengaki nazwa examen ake nazwi examen epris nayeli docteur examen nde docteur tango aye kotanga examen nde siko aye kosunifie ngaki examen natindaki osala ezalaki examen ya tuberculose osala examen ya tuberculose mais na kati wana namoni ke ya rien oza na problème te epris aye koyebisa ngaki non bon na niveau oyo il faut osala pe ba examen mosusu mpa na ngai awa akomande nga na hôpital na bango wana ezalaki na centre des handicapés nakei nasali ba examen na bango wana epui ba examen na bango pe yaki kobima bisinga bona ba examen na biso bon tomoni pe eloko grave ezali te tokasi peut-être makila eza
peut-être na salité ou bien peut-être aux ana moi inflammation moko na nini nini nyonso tosali vitesse de sang ils ont un problème te mais eux tokosenga pa na ezali ke na komi ordonnance mais là bakisi est pris au sala bakine komi pa ordonnance na meli na sali pe bakine ndenge docteur asengaki et pris na zongi na ngai normal na zongi pe vie normale na continuer ba activité na ndenge na bana ko ça mais na tango nazali kotambola malgré na melaki bakisi mais moi place wana nazo sentir kaka comme si moi douleur kaka ezozala kaka douleur ezozala kaka douleur ezozala kaka douleur ezozala kaka bon natali pe kaka bon nautaki déjà na hôpital basali o bakoki déjà kosala bon pour le moment na melaka kaka moi ba anti-inflammatoire et puis na moi ba massage à mike natala qu'est-ce que ça va donner nazo mele prix nazo kende kaka ba course na ngai ndenge to bimaka webika Kishasa soko bimite okolia te soko bimite ko sala nini te à ce moment là nazaki ko futela et puis nazaki na ma responsabilité mususu tout ça ti et kozwa moita après je crois une affaire une année boy donc de 2022 à 2023 lorsque tu comme na 2023 na komi koyoka pe ba douleur wana komi susu kozonga susu koma moins un peu grave et komi moko koma grave na komi ko sentir douleur ezalaki yango moko mais à ce moment là komi douleur komi kozala lokwa na moi courant ezo uta na mukongo ezo kitati na makolo ezo uta na mukongo ezo na makolo mais nazo tambola na ngai so na zuba anti-inflammatoire na meli naza na nga à l'aise nazo bima pe ti à un certain moment na bibo ça va comme na sala ki ba kiné na meka susu ko kiné susu ko sala susu ko zongela susu kiné li susu po kiné et peut-être ko sali sangai na ba douleur on azoyoka na eko kozwa contact na madame moko na Kasavubu nde na ke ko banda ko sala kiné na ye bozaki pe expert na kiné azaki na mo matériel vraiment o esengaki pona ko sala batu ba kiné na kendaki pa na ye bani ko sala nga kiné na bani ko sala kiné na bani ko sala kiné na ko sala kiné wana tozo sala kiné mais douleur ezo s'accentuer tozo sala mais douleur ezo mata ti madame ay ko poser nga question après avoir ko sala kiné awa okendaka wapi na c'est non c'est na so sala kiné na bimaka na nga na kendaka makamu na nga bité to meka mpe ko changer système tellement sala ka to sala so to sali kiné o sala ka so to sali kiné obimi to changer na no système to sala ke soko sali kiné zwa temps na yebi ke Kishasa toza na pasi soki moto bimi te okolia te okofuta ndaku te okosala mwa makambo mosusu te na yebi yango nga pe nazali naza congolais na yebi vi na biso nyonso toza na kati ya pasi awa mais eloko na kosenga yo ezali soki tosali nanu kiné cette fois-ci meka kozwa mwa repos zwa ta mwa repos ya une semaine totala nanu tomona ndenge tosalaka ndenge obimaka epris na ndenge obimaka te nde naye koyokela madame pour bande ko sala nga kiné na komaki so to sali kiné olie na bima nazozonga ndako et puis tant naye ko banda kozonga ndako nde place malade et oya ko bakisa makasi parce que senga zo repos ya une semaine donc oya naye ko zo repos ya une semaine nde eza penda o kaka babaka repos éternel na zongi asalinga kiné une fois na ki kozonga ndako tango na zongi ndako je vous dis des places na ki kofanda le deuxième jour o esengaki ya par rapport ya ndenge to solaki na ye ya kozwa kiné na ndako ya kosala kiné pour kozwa repos na kokaki susu ata kozongela ye na hôpital te donc na koti ndako libela ye aye kosenga ayebisinga keno te mais quand on sait l'effort, mais quand on sait l'effort par tous les moyens, oya naeba niveau passe na oezaleli. Comment kakaboye okoki kokota kaka ndako bo. C'est força ki na ba tozalaki na bango, tozwaki taxi tokomi pa na ekuna, ameki kotala na niveau na ye, ayeko peut-être ndenge nazo sala ndenge ozoka ba mingayo wana c'est qui problème ne komo kene ko toucher na ba nerf sciatique. Bon, wana tangu ya lobi bonga pe nazwaki na kaka bongo naza pe docteur te na yebaki pe vraiment ndenge ya lobela ki te. Ayipsinga bo ça va kende et puis na meka ko débrouiller tout luka sentir lombaire ou chana no sentir lombaire et puis total ndenge ko sala. Na yeko zonga lisusu wana na kokaki su kozonga lisusu pa na yete nde kokota ndako libela. Donc na yeko kota ndako mingaye komo sala nga makolo komi ko peser nazo kokali lisusu ko tambola te nde eye kosenga ke
il fallait qu'il na changer formule kolongwa côté ya ye mutu ya kiné komeka mpe kokende siko komona ba docteur ou sous ba orthopédiste peut-être ba kozala na mot à dire par rapport ya ndenge na zoyo kana changer na ki siko kende komona orthopédiste musuka on a moni orthopédiste wana aye kotanga dossier nanga oyo nasalaki quoi nasalaki radiologie na 2022 aye kotanga dossier nasalaki radiologie na 2022 parce que naza au moins na ba dossier nyos oyo dossier ya radiologie nasalaki na 2022 je pense soki otali okomona dossier ya 2022 on nasalaki radiologie nde tangu docteur atangi aye kolobake bon pour le moment yo wana osalaki ezalaki radiologie comme osalaki radiologie to meka kosala eloko eza likolo ya radio tokende tosala scanner à partir ya scanner tokoyeba parce na ko traiter yo boye te ndenge yo zoloba wana ifo na yeba na colonne na yo wana ozoka pasi problème nini esali ki yo kapasi c'est ça problème nini osala yo kapasi tosala boye comme oyebisinga ki osala accident te otutana te okweya te otombola eloko ya kilo te ekosenga na sala mwa ba analyse wana eloko liboso pa na ngai oyo na kosala ezali nanu d'abord okende osala scanner et puis na kokomelo ba anti-inflammatoire moko omeka kokokende nanu komela en attendant ozosala examen wana akomelinga mpe ba anti-inflammatoire na continuaki nazomela asengo tanga komelinga permetaki nga na meka kosala ba mouvement na kei nasali examen ya scanner wana toza na 2023 na kei nasali examen ya scanner on a sali examen scanner na sisi kosala examen scanner na ekoyela ye tant on a eu l'examen scanner docteur tango atali examen ti aye koloba na ngai bon en fait niveau na moneli malade ezaleli malade na yo na minute oyo eza lokola etouché na nerf na ba vertèbre alors wana ekomi kosenga eza susu niveau na ngai te ekomi niveau il faut okende koluka ba neurochirurgien faut que nous avons un neurochirurgien bango nde bazali na capacité ya koyeba bakotala soki s'agit ba intervenir par opération ou bien bango nde bazana monga na zaka simple orthopédiste c'est que na suki na malade mikuwa comme komi na ba nerf à vie ekozala mingi epa na bango ay ko recommander ngai na hôpital général ya nini ya mama emo na kende komona ba neurochirurgien na équipe na super rendez-vous na neurochirurgien tant na kepe na super rendez-vous na neurochirurgien pe amoni examen wana neurochirurgien pe na tour na ye aye kotala examen ya scanner ye pe na tour na bi bon scanner pe aza pe na suka na ye eza pe na examen o eza likolo ya scanner o ekolakisa ngai ekolakisa nga penda makambo na yo mikuwa na yo ba nerf na yo partie par partie nde na koyeba kososola soki na kosala nini to na koki kosala nini kende kosalela nga examen ya IRM comme ça yelanga examen ya IRM à partir ya IRM wana nde ko permettre ngai na yeba qu'est-ce qui ne va pas na niveau ya ba os na ba nerf na yo pour que na yeba soki kosenga na sala ko sala sanga mo ba gymnastique abino na sentir que ba nerf no ezali coincé et kosenga toyeba mais kende kosenga le plus rapide que possible d'une façon to luka moya ko décoincer au ba nerf wana examen tout babande kosenga vraiment ezaki ba examen moko coûté ezaki ba examen moko coûté net ba scanner wana zoki na ba $350 et puis IRM place ya recommanda ki ngana kene kosa IRM wana ya komelenga na kosa na HJ IRM na niveau HJ tant na ke pona ko kene kozani ezaki déjà examen babande ko coûter $700 na niveau ya nini ya HJ mbonga nazalaki nango ezalaki insuffisant esengaki koluka par tous les moyens kosangisa mbongo pour na kokende kosala examen wana ezwaki nga susu mwa temps moke ezwaki nga mwa temps ti naye koya bon naye kotala bon HJ bon naye kobenga place mosusu na bina meka ko comparer na place mosusu bo ya lobi IRM na HJ bon ba examen ngo pe na place mosusu ezala pe ndenge moko naye kobenga na place mosusu pe naye kobenga wana bango bayaki koyebisa ngai ba $400 boy même mbongo nga azaki na mboke komaki na monta wana te donc il fallait kobeta mutu ti ko kokokisa monta wana ta na yeko kokokisa monta wana na yako kende kuna na yeko kuta examen wana et mati lisusu do e ko revenir na $700 oyo na yebaki na HJ
Donc on était obligé lisusu ya kozonga na ndambo mbongo wana koluka lisusu kokangisa lisusu pone sala monta wana ezuta le moment wana ezosala nini wana maladi pe ko passer na minute ozana niveau nini pe lo ni zo déranger oui nazokende donc na minute oyo tant on a qui na sali ba examen wana nyonso nde na ye kozonga nango epa ya docteur et puis le docteur aye koloba na ngai boye na niveau maladi oyo ekomeli sikoyo ezosenga yo il faut tosala yo opération il faut tosala opération na opération oyo ezosenga tosala yo il te faut $8,000 américains. Ça dit pour télément pour na télé ozonga moto pour que na zonga moto et le réseau pesa kokoson c'est $8,000. C'est $8,000 pour que na zonga moto na tambola c'est $8,000 nde oyo ezosenga o basengaki na hôpital epa ya docteur c'est $8,000 pour que azongisa pour colonne vertébrale et changer forme eza na forme normale te comme lokola S ba vertèbre mosusu ebima vertèbre mosusu ekoti et puis donc toucher ba nerf même oyo ezosala na tambola te selon docteur nde asengaki wana c'était depuis 2023 nde docteur asengaki montant ya mbongo wana ya $8,000 pour que ba intervenir mais jusqu'alors comme toza na possibilité te nde place wana nde mutepesi kokoso jusqu'alors o ngai na ye kosuka na ye koya kozonga na ndako parce que tozalaki na toza na possibilité ya kokisa mbongo wana te pona ba intervenir ngai. Merci. Je pense que non télévision aussi ils en a ba obligation na ye eza pe na bato ba pe ba solution kokufa soni eza koyoka soni eza kokufa lelo nde kwa sala appel j'étais obligé tant on dit que na cas que mutaza ça ne va pas na sira ki bango ki akiple kinyesh na koya verrier bon ndenge na zwinze la ndenge na ye bato ba yebi kingabwa lelo kingabwa ezo toyeba kala te lelo ezana ba congolais oyo basungaka oyo pe ndenge olobi boya bike non nzambe déjà pambolanga naza na mbongo $8,000 c'est rien toyoka bamoteur bambongo ke moteur mbongo tele badetourne toza na bato ke mwana azana azosala kaka anniversaire moto abike no zwa 10,000 zwa 20,000 kende 30,000 kende na Europe lelo ndeko oyo soka atelemi lelo libota na ye kobika po boyoki na information ke non azali ko se débrouiller azali kotambisa maboko na ye mais depuis 2002 jusqu'à aujourd'hui 2022 jusqu'à aujourd'hui ye moko amizwi en charge makoki lisusu te asali lisumu ya kosala appel de fonds est-ce que asali limabe to asali lisumu ya kobelela keno bato bajuge kaka na ndako kaka te po asoki moto aye kotala ye te soki babeti lisolo te moto akoyeba te ke moto azobela ata baninga na ye na mosusu ya classe bayebi te peut-être non avoyage peut-être azala su na kisa te mais moi je pense que non à travers mes télévisions po eza tokomi wapi ya mwana mboka Eliezer Tambwe tolobaka pesa moninga sourire c'est-à-dire sekisa moninga ndenge aza boyi aza na besoin ya kolia aza na besoin ya komela mai mais tout ça il faut kosomba so tata bakiti oyo lolenge ezali sa montre ke bakiti moto azolalela trop meme tise nzuluki na minute oyo napesi yo bandeko na yo sala lokola bapesi yo devant moto akopesa yo solution naza na besoin ya numéro na ya telefone mpo na boyi balobaki babengi Fofana batindi mbongo Fofana alie te nga na yeka uniquement kozwa message na yo kozwa difficulté na yo kotia yango na réseaux sociaux pe ntango moto akoyoka maloba na yo pe ntango moto akobenga azwa yo moko MPC ezali Orange Money eza ezala même na place tu bakotinda mbongo okozwa telefone yango wana solo wana bandeko na yo expliquer bango eza na bato o basungaka bato batunaka te koza ekolo nini oza mwana ya nani okola wapi maintenant problème oza nango ezosenga $8,000 musu akobengaka boya bino telo 10,000 20,000 tomonaka yango obotami pauvre mobimi kaka moto abiki yango désormais à partir de lupango ekomi ya yo je vois même Jekoko Mulumba na Kingabwa wala muki na tongo boya azwi mutu aza na mutuka te mapese mutuka c'est-à-dire bato basalisaka bazali
maloba eze pa na yo obeti solo apasi na yo mais comme moment ya ko toucher mitema ya ba congolais ya ba congolaise pe numéro ya téléphone ozopesa eza ya yo na boyi ke numéro ezoleka te na boyi bato bazongela na ke non numéro yango eza na WhatsApp te po bato alibanda babengaka na WhatsApp okanisaki na boya te ngai unafandi pembeni nao tozosolola ndenge otalaka bato na media ke basalisi bango naza na posa ke yo pe lelo to témoigner ke tosalaki elema otelemi to oza na hôpital to même transfert nga asala elema moko kaka boye me Moïse Katumba atinda mbongo tokenda matete kotikela ndeko wana mbongo ti akenda Afrique du Sud akozwa soin mais ezalaki ke maladi na bamakambo na ye oyo eleka nakenda matete je me rappelle kombo ya ndeko mwa mobali Jenny azali na cancer à gorge. Et là, je dis encore merci à Moïse Katumbi. Tokenda kotika mbongo na mona mboki Eliezer Tambo. Mais ngamu na sale lema. Bon. Malobi pa na. Bandeko na ngai ba congolais na ba congolais nyonso oyo bokolanda video oyo. Eloko na kosenga epa na bino. Je crois que ba mama boza wana boyebi pasi ya bana. Ba papa pe boza wana boyebi pasi ya bana. Vraiment, comme on a jeune garçon à âge nanga oyo na état oyo eza vraiment pas si vraiment. Yango na koyaka kaipa na bino. Soki famille zalaki na ba moyen to nga ki to sala ba recours na makambo. Te ti to komi ko sala recours na makambo, c'est parce que to sentir que moyen ezali te. Noki na koya ko perdre vie et que nazali na nous jeune. Na kosenga na bino na batu nyonso ba kozwa occasion ya kolanda video oyo. Bosunga ngai ndeko na bino mwana na bino bosunga ngai vraiment parce que naza na kati ya difficulté bino moko bomoni naza na kati ya difficulté na kosenga bosunga ngai d'une façon nazongela vie na ngai lokola vie oyo batu nyonso bazomene parce que vie on azomene ezali différente na o mutu nyonso azomene yango na kosenga ke bosunga ngai na meka ko kende ko landela ba soin oyo ese o basenga ki d'une façon nazongela ko tambola nazongela vie na ngai lokola mutu nyonso oyo ndenge azali ko tambola vraiment na kosenga bino bosunga ngai pamba te na lire oyo maladi oyo ezokende nde pona ke nazala enterré na boyi ke ezala trop tard yango na lobi ke note na lela na senga na bato ba bonne volonté o bazana mboka o na yebi bazali ebele bato mitema malamu ba mama ba papa bazali mitema malamu oyo bakozala pona kosunga nga bosunga ngai ndeko na bino nazali congolais lokola bino bosunga ngai pour que na meka kokende kozwa soin oyo kosenga pour que na telema pe na tambola numéro no ya téléphone numéro na nga téléphone ezali na téléphone na yo et téléphone na nga ezali opérationnel sur WhatsApp sur nyonso ezali plus 243 081 364 1104 andela 081 364 1104 mosusu ezali plus 243 089 644 62 56 plus 243 089 644 62 56. Mosusu ezali plus 243 081 364 04 plus 243 081 360 76 66. Au cas où peut-être boyebi Kishasa ndenge tozalaka na makambo ya courant wana ezali téléphone seconde ya moi soki peut-être bazwinga ite bakoki kozwanga na numéro na pesi oyo ya plus 243 081 360 77 66 nde yango wana vraiment na sengi bosunga ngai epris nayebi ke na mboka oyo bato mitema mawa bazali vraiment na tie motema eza mutu aza même na hôpital alobi peut-être aza ba médecin baza bato baza na hôpital epe privé ya malonga baza mais moto alobi ke non naza na ndimi na contribuer nga na sala ya opération na ça po ya sengi bino ka mbongo te il a besoin seulement à guérison mais c'est le docteur oyo alobi ke avec $8000
bino boyebi bato bandaka soin na bapoto bakendaka soin na bafrique du sud na bainde ozoba moto azosoka kutu place kaka batiaki ngai ya pamba bazofuta $500 par jour. Maintenant moto amoni ke peut-être na ba ONG na ba fondation ke bokosala ye opération to bokofaire ko déplacer même en Afrique du Sud partout tomonaka yango bazwi maladi badéplacer ye mpe malade azongi. On a besoin seulement ya guérison. Je me suis déplacé pour venir ici. Pour la kotala azan état nini na goûté un état critique. Même pour telema bino mo bozomo na ba image na position azaboye pour akende afanda esengeli basimbae pour asala besoin esengeli basimbae en même temps azape na exigeant. Net na minute nenga la mukibu. À cause na besoin moko eloko moko akolia. Net na minute journal. Ah, monoko na petit eza na ba pose belé mais net sikoyo tango la muki net sikoyo net na la muki na tongo boye monoko na ngai izo senga vraiment que note na melata moi un peu moi ji ya malili na moi shawarma mais les moyens ne permettent pas. C'est dit ndemo za boye besoin ba musu ba oluka bali hamburger ba musu ba oluka bali ya fufu ya masangu te. Oui, oui. Amuso babiki nga loya posa Thompson nanga ingai. Oui, oui. Yo na besoin ya vitalo ya plastique ya munene wana ya malili na shawarma. Na shawarma po wana za donc eloko na liaka moi d'habitude na moment on a ça. Moi pas moko léger. Léger na moment on ndenge na zeleli malade. Ça fait quand même mal. Balobaka moi si akitoko ya mukili apesaka oyo azanango. Esprit moko etindinga atake musulman na tuna ye question wana parce que na islam prophète Mohammed alobaki moto asalisaka mutu neloko akolia eleki mai mutu alaki mutu kotia ye na lola mpo moto akenda lola aza nanu te bato tu bakendaka bazonga na réponse te loba te ntango oza na bomoi okolota bizaleli na oyo ya kala balobi tika yango ozwa bizaleli ya sika. Mais moi, je pense que dans une minute, même avant la guérison, même si on a posé na yesikoy, on a barqué belé, on a bolam belé. Mais on attaque les musulmans, attaque les lingués, na sali appel de fond. Mais moi, je préfère que ne nazo longwa, nazo kene, nazo amuto, nazo nganda, ndenge azo li abiloko ya zanango poussa, kenga muna sombelier. Je pense que non. Sengi kozala na kati nanga bolamu ekokozala na kati nanga na kombo ala nga nazokokisa posa na ye na osombela ye shawarma na osombela ye vitalo merci ya malili pendaki ndeko akende kosombela ye ouais merci parce que esprit mo etindinga na tuna ye ndenge olamuki boye na souffrance etundi kolibele posa nini penda na miti ozobiki olia. Mais nayebi ke non akotika likambo te ata moi forme ekozwa ngai ekosala ngai esengo ya kolobaka no Fofana epenge ayaki kinga bwa kombo na nga ekotambwisama ake mo journaliste leki amona mboka Eliezer ayaki awa tomona laika na télévision mais bato moko bayaki kovisite ye nayebi ke bato ya France bato ya Canada bato ya Suisse bato ya Belgique bato aux États-Unis, bato au Japon, bato au Brésil, c'est-à-dire monde entier. Et tenir la vidéo au yango, partager yango, maloba na ye, na bosenga na ye. To partager vidéo pour ndeko na biso azwa guérison. Vidéo ekoye la bato mo bazana musolo, bato bazana makoki, bato bazana bambongo, bazoluka mamulini ya kosala, bazozwa pe makambo yango te. Yoske ozuika lokola mukanda lokola corbeau memi oke obwakiam. Je pense que ande na suki. Mais merci nandeko nanga mwasi à partir à quelque part. O abenga kinga abina mona kanengo défendaka ba valeur. Ngai na linga ko sala ba dossier abo. Ko défendre ba kaya abo. Merci nandeko nanga mwasi à partir à quelque part o atindi ngai na place. Pe bozala ibele. Télévision za na bato bayaka na média na bozui mais ils appellent na besoin au média et yaka vers bato baza na passe. C'est ça.
Comment boyembonga ngo ebungia? Ah, ekota ndokite. Ekota ndokite. Bon. On a payé $20. Merci beaucoup. Somba Shama ou Somba J. Merci beaucoup. Ça est la poissane. Merci beaucoup. Ça va. Merci beaucoup. Nzamba Zong Sebeli. Nengo yoki. Motema sikoyo. Ezo tinda yo sala nini? Soki na longwe wana. Bolanda sikoyo mona mboka Toussé Alonga. Président, il y a parti politique PLT opposant. Boland. Mes très chers compatriotes, hier, il planait l'ombre de doute sur les acquiescences de l'ex-président Joseph Kabila aux agresseurs de notre pays. Les images que nous avons vues hier depuis Goma, de voir monsieur l'ex-président Joseph Kabila en train de recevoir, c'est sans l'ombre d'aucun doute que l'ex-président Joseph Kabila Kabange exerce les activités d'un président de la République dans la partie occupée par les agresseurs. Mes chers compatriotes, nous sommes devant un précédent fâché dans l'histoire politique des nations et de l'humanité. On n'a jamais vu un ancien président de la République donner une caution à une agression. L'agression, du reste, reconnue par la résolution des Nations Unies. Mes chers compatriotes, par cet acte, l'ex-président Joseph Kabila vient de consommer sa trahison. Il nous faut tirer les conséquences politiques ici et maintenant. Et que l'ex-président Joseph Kabila doit être désormais considéré comme un ennemi de la République. S'il est vrai que les agissements du régime actuel fragilisent l'unité nationale, alors les Congolais ne peuvent nullement accepter. S'agissant d'une agression qui vient de l'extérieur, cela doit emporter la condamnation de l'ensemble de notre peuple. Car toute opposition, conformément à la Constitution, s'exerce à l'intérieur du pays. Ainsi, mon parti, les transformateurs, appelle une mobilisation des Congolais à condamner les activités de l'ex-président Joseph Kabila dans la partie du pays occupée par l'agresseur. Enfin, par ces activités, l'ex-président Joseph Kabila Kabange matérialise la balkanisation. Congolais, réveillons-nous. Je vous remercie. Oyezola qui sa trahison et sa polele. Na acte oyo tomoni président ya biso ya kala oyo tobengi Kabila aza ko matérialiser la balkanisation ya mboka. Yango to sengi na bino ba Congolais totelema. Totelema. Moi mboka Toussé Alonga na kiko sene Joseph Kabila. Olobini. Bandeko bana mboka Congo, parti na biso les transformateurs, parti à opposition, eza koyebisa bino na mawa na motema ba image oyo tomoni lobi kouta Goma, président ya biso ya kala aza koyamba bato. Doute ata lisusu moko te koyi kozala na esprit na biso pamba te. Ces images confirment que l'ex-président de la République exerce là les activités d'un président de la République dans la partie occupée par les agresseurs. Kobanda histoire politique ya ba nation na humanité mobimba na notomona te un ancien président de la République a fait sa caution na une agression ou une rébellion
et pe abanda ko exercer ba activité lokola mokonzi ya mboka na misala lolengo tomoneli makambo président ya kala Joseph Kabila Kabange a consommé trahison na ye. Merci. Ezala kande boy. Tolobi tomoni yango. Mena ki concerne Bougumesi ya commune ya Kinshasa. Avenue Louvre Kasavubu et commune ngeni. Mais c'est le Bougumesi nani apesa bato ba autorisation oyo. Foyer komi galerie. Nani apesi bango autorisation batonga biloko oyo na kata foyer. Est-ce que c'est normal na foyer social batonga ba magasin mais foyer moko a bénéficié te ba bazo benga na handicapé pour passer la chambre froide. Merci à ande na sukisi. Mais na banza keno congolais na congolais azana droit ya kosala quelque chose na département na. Totindikila na ba responsabilité te. Ngai na zo sala yanga part. Mais lobby honorable Eliezer et l'on parti na meeting ya kafu na place commerciale na terrain où est dans 7e mairie na limité résidentiel. Est-ce que yo kozal nga ko ni wabete nga lisolota ngai na kozal et ça quand même bien de balobaka oya etumbane les zéro pika pende oya etumbane les zéro pika pende. Merci na manisa kimbolo absolument lobby muta otia ba épice otia matungulu nde manixe kimbolo. Merci.